Bonjour, la fameuse toujours Gilmas, l'homme du moment, ange des lumières, maître Djouraï, au Batoubaïbi. Affaire à Koufinga ba maman, affaire à Koufinga ka ba maman na communauté. Et l'eau qu'on a dit na télé, mais la ka fort. Na mini tchoyo, na ngina na s'adresser directement. Na Karine Mokonzi, parce que na sina démarré moi sur ya munene wa zaka moi ya basida wa ya na Congo na sina PC 12 na yi na ngina solo na nani na Karine Mokonzi to yebani bien ya yebi makambo na kolo ba direct ya kutuna na bande émission boebi ke ngai na fali to za la kana rando côté ba côté famille po aza ko respecter ba mama te basité ndé nazalaka na rando pena na fali mais côté musique ya fali j'ai toujours aimé la côté musique ya fali mais si Karine Mokonzi bien que mutoza ko finga mama ya fere to sito pekisiye yo peso ko lingo kota na je ya ko finga ka ba mama ya batu na ko démarrer yo lisusu mama ya fali pour papa à son âme. Nzambe a zwa molimo na ye et si ka za molimo ne za la na kimia. O doit même ko respecter ba mort bino bozo ko kate bo komi ko finga n'importe qui n'importe comment pona ba emi ba téléphone amike mike o bozo na ngondo banda. Awa ba finga ki mama so ki mama Charlotte. Karine Mokonzi, combien de fois est-ce qu'on est là dans les réseaux sociaux? On est là, les qui a le bol à moi, dans Kaka po baza ba komi ko finga la yo mama. O komi ko bosana. Sikayero ke ne ko finga mama ya mutu. Donc mama o ya kufa, mama ya fali o ya kufa. Oza komi o esko za komi yoka. Tata wone za deja koko ya bakeina. Ngana ko ya directement parce que o komi ko kota na famille. Koko ya keina je dois la protéger. J'ai le droit, c'est mon obligation, c'est mon devoir. Na kokota nanu na bino moko boyebi ke kalamingi te Karine Mokonzi mwana ne osali ena na ebite soki pe abota ya solo na mena mona zemi soki alukuta menanu ba photo ya chaki wana ba oyo bolopo mbomboza na miso ya kotala ya kosala analyse ba photo wana ezalaki de photo ba place différente na ebite so nazana ngo na kochat soki nazana ngo na kochango eza photo moko boso botali pe mwana makolo na façon na ye. Ils ont des bannes différentes. Des bannes différentes. Parce qu'ils ont des filles différentes. Moko koutou, et si ka aza, ils ont des moussous, et si ka pe aza, à la photo moussous, ils ont place moussous. Ils ont pas photo, ou ils ont pas zone à internet, ils ont pas salle à l'angon dire moi nanaï. Keba fa Karine Mokonzi. Ozo, oko sakano batu ebele, la Chine na yo, ba meseni déjà na l'okuta. La Chine na yo, ba meseni na ba montage na yo, a pamba pamba. Mobali na yo atika atika yo akima pona comportement na yo. Karine Mokonzi moko yebi bien ke comportement ya mwasi ya libala. Façon za komi comporter eza impossible mutwandi matyobala. Soit mobali ozane na ndako. Il faut za la mutu oyo mutesa la kate mute penta pour za la pembeni na yo. Parce que famille nanu ya mobali, famille ya mobali. Et bien, ça coûte à la wana mwasi ya ndeko na biso. Oh, God forbid. Yango ba Nigeria wa loka, God forbid. Est-ce que ça, pena, ozomo na teke ko simba te. Mouta lo bake, wana bokilo na biso. Wana semeki na biso. Eko simba te. Eko simba te, Karine. Puisque, comportement na yo deja, eza comportement moko mabe, ya basi yo babuta babakola na balabala yo deja obebi sa reputation mama na yo mwaye mutu apesa mama na yo respect zate puisque atasyo topesi mama na yo respect eri tozo kotala yo sika atake Karine tozo tala sika faso oyo mama soa diza oyo aza ko edike yo oyo akolisi yo oyo aza akolisi yo edikasyo oyo aza ko memela biso na rezo sosyo yangone tozo ko projete epa ya mama na yo. Si yo obanda ko pesa batu leçon morale yo soki oye na kosala boy lobama kambu soki ye aza ko finga répondre ye ko refinga kutu mama na yete parce que mama ya mwasi wana pe aza mutu ya réseaux sociaux finga kaka mwana mwasi na soki Joel soki Jel finga ye bo fingana kokota na makambu soki ko finga pe fali finga na yo fali
Mais kokota na makambu ya mama ya Fali te. Fali mama na e azana makambu oyo te. Ni de loin ni de près. Et si ka aza, aza wana kona kubate la mwana na e Fali na, na molimu. Parce que ble mort ne so pa mort. Tika mama wana e si ka aza la afana na kimia. So ki vino bo meseni ko finga ba mama ya batu. Nefiske oyo aza kameme mowe. Tika ye. Ngana lobi ango parce que na yebike oza mama oza na mwana deja. Oza mama oza pe na mwana direct. Makambu oyo za kosala, oyo za koloba. Mwana na yo akoya kolanda meme pa wana. Parce que mwana akosala makambu mama asalaka. Ndesika toza komitu na sika mama na yo mama Charlotte o akoma ya nzambe. Ava koma mutu ya nzambe. Ava ba seri seri wana yozaki na ba 3 za 4 5 ati ba 10 za. Mama wana zalaki na position nini? Azalaki kosala nini? Parce que nde es, ba age ya ba 3 za ti ba 10 ans nde esika ba education de base ekotaka. Soki mtu a raté place wana nde bomona ka ba petaka ba koma ka lokola ba Karine Mukonzi lokola ba Grace Ngizi. Ngai na koloba mingi te. Mtu lokola Fali Ipupa kwa kila swa afinga ka basi na réseaux sociaux bana na ye. Place auto ko réservele makambu ya basi to réserve yango basi na biso ya ki africain ya ki congolaise toza obligé ko protéger bango ya ko promouvoir bango Karine Mukonzi combien de fois na sale monsieur ya ko louer courage na yo parce que outi na Congo okuti batu ya YouTube batu ya internet na France na Belgique kuna mais yo oyé force na yo ozo sala te. Mais au créer façon ya ko lia ka mbongo ya bat na réseaux sociaux. Eza eloko ngana luwa ka j'ai préféré ça parce que mutu na mutaza na façon ya ko lia la na vie. Yo olingi no ko sala te, olingi ko lamuka na 5h du matin te, olingi ko fanda boye, ofinga ka bat na réseaux sociaux bat oyo yo za ko finga, baza ko sala lope sadaka, oza ko vivre. Eza courage na yo, mais courage na sepela ka na ngo ko le a partir lo a part eloko wana. Ezaki okuti ba grâce mbizi okuti ba to ebele o basala ka ba makambo ya YouTube na poto okuti bango mais o resi ko créer makambo na yo mais ezako mema yo toujours lelo bien que ozaya kosila ozaki sou Karine ya kalate ozaya kosila mais quand même ozako gérer mais ba o batikali na maboko na yo ba chinois soit disant ba chinois o bazako bazako chelo mabonda ba sadaka mukolo ba ko stopper parce que na pesa bango déjà leçon. Moi si ya boy boza ko soutenir ye boza ko bomaye. Ko soutenir Karine na ba mabonza ya pamba pamba eza ko bomaye parce que Karine soki ozo sala te. Na ndenge ya kipoto oza ko bebisa vie na yo na futur. Mukolo ko koma na 50 60 ans. Yo ka zo bana kolela mwana na yo wana me na ta wana ere ba ko bana kolukisa ba ere na yo ya retraite. Mutu oya koyeba avenir ezate soki na Congo kozala prete ya kozonga mutu ayebite soki oza prete pona kozonga na Congo okobanda ko vivre ndenge nini na poto yango na pesa batu condition ba chinois oya ya o baza maile balongwa ba kita kuna ba kite penda chaîne nayo batebele batitaki bo batika liyo moko zomo na kombe batikala grâce na nga batebele to solola to benga na batu ba pesa nga bakuruba babare mesima pona fungola bango misu na sala ba emisio bele ezana ba chaîne na ngai sika nani mutu lokola ba na okota makamba ba grace mbizi ti na okota makamba bebele bele ti me ona zolo ba za très capital mama ya Fali Ipupa za muninga na yoti mama oya bota Fali Ipupa za muninga na yoti asa donc asala makambu na ye na ta na ye. Botika la jamais koyoka na réseaux sociaux asala ka makambo zangi tina aza mwasi a pesa biso artiste munene tozana ba koko ba kena Ipupa ba Marco 6 tozana ba koko donc il faut ko pesa mama wana musala pa nini respect puisque a pesi Congo nanu a pesi na ba congolais star munene faleza star munene a pesi biso star munene na Congo pesa mama wana respect. La même chose na lobaka na mama ya Fere Gola. To pesa ya respect parce que mama wana pe a pesi biso star munene na Congo. Ba mama baza batu ya kota na ba discussion na biso te ba désolé toza kosala na réseaux sociaux. Bo bango meka ko épargner bana na ba mama na makambo oyo. Soki to ko beba na entre biso na biso.
mais na makambu ya batu wana te. Ce sont des personnes vraiment à respecter, qu'on respecte mémoire ya mutu atika biso. Et puis ko kende na eka katike la biso pe souvenir ya fali pupa. Pourquoi na soki nani oyo soki nani Karine Mokonzi oya na loenge na oya pamba pamba olo ba kubana kufinga obosani obosani nini nde batu babosani nini nde batu ayebite yo kolina mama wana yo yebati mama wana na age ya na age nini poke ne koloba yo kobimisa oko bimisa nini Karine na ningite na ya komata oyeza emission na kosala soli na yo kios kanena ko demare yo Karine Mokonzi na ko demare yo tio ko regrete mukolobotama. On est ensemble, hein?